Bonjour la famille Belinda Benstivi et à tous ceux qui regardent Belinda Benstivi. Je n'ai pas une très bonne nouvelle. C'est vraiment une nouvelle triste. Je vous annonce juste l'assassinat de deux enfants, de deux garçons de la même famille. Un garçon, deux garçons de 16 et 14 ans. Ils ont été empoisonnés. Euh, donc quelqu'un avait mis le, le poison dans le beignet. Des enfants ont mangé et voilà, ils ont perdu leur vie. On ne sait pas si c'est la jalousie, les règlements des comptes, la méchanceté. Je ne sais pas, mais vraiment, soyons prudents. Tout le monde est en train Namawa. se faire enlever. Les gens qui batiki en train de se a décidé ils moi n'ai 16 ans n'ai 14 ans bas salini nini toyé biter baza na famille moko ko apparemment ezana kimia papa asala ka maman asana boutique nae alors bana na ceux qui bas boutique classe bas ken da kanaboutique bas accompagner maman ceux qui maman skangi boutique bas zonge l'andako jour ouana bas na boutique classe comme d'habitude bas kyi Koko tantana maman bango alors toi hébiter ceux so qui maman bango à chaque façon qui ban a baier après ça la bango bon oba somba quelque chose et que mon toi hébati bonga mais ça bango ma bto hébiter mais les jours là ban là basoakim bango bah qui nous e sommes bah baigne bah tout tani na mon tomo so ou bien mon oyo baier bani alobi bah après ça mon wa bango bah baigne asombaki babenie aye apesi bana bana bale bazalaki na probleme te bazongi na ndako mama alambi biloko comme dabtid azalaki mpe na bapaya na ndako oyo bayaki kosala ba misala mama alambi biloko ebeli ale na bapaya bana mpe baliaki bapaya bakei bana na libota balali mei na ntongo bana balamukaki te alor mama azalaki panike na papa balobi bábenga ba bapaya báyeba ba soki bango mpe bazwaki problème bapaya bazwaki probleme te bayei kozwa idee kokende naboutique bátala biloko bana baliaki bake kokuta ambalage ekomaki mwindo ezalaki na poiso bana batieli bango poiso na mikate totala mokili bandeko na nga tokangama na nzambe bana oyo baza bainoc ma mutu moko apréfere asala bango mabe soki mpe azalaki na baprobleme na bapara soki mpe probleme nini toyebi te me bana oyo batiki mokili yango wana bandeko na nga totika bana na biso na maboko ya nzambe ata biso moko avan ya kobima totika journée na biso na maboko ya nzambe mpo toyebi oyo ekokomela biso na journée te toyebi nini te baini bazobongisa totala nalobi teke fami oyo babandaki kosambela te

eza mwama oyo satan azoprofite asala bato mabe jalouzi ya nini vraimen toyebi te soki bareglemet de compte soki pe likambo nini oyo esalike baboma bana mibale ya libota moko mama oyo kaka mwana moko naleki na ye akoma lokola mwana na ye balongoli bango na mokili wana tozamwana tante na ngai azoreanime bango mei ekomaki tro tar makambo eke na tribinal m bana baza lisusu na bomoi te moto akosalo mabe petetre oyo kaka boliaka na ye bomelaka na ye oyo bosekaka na ye tokeba bandeko na nga mai kokeba biso moko eza mpasi tokangamakaa na yesu totikaka bajournée na biso bavi na biso na maboko ya nzambe ata bato baza ba na bapla na bango ya mabe mei nzambe akoki mpe koépargne biso e toumeli na mokili mpo boye kozanga bana mibale bagene ya âge oyo kaka mpo naki motema mabe soki mpe jalouzie soki mpe kindoki soki mpe probleme nini soki mpe kaka nko toyebi te otiela bana vriment biloko ya mabe na mika te bana mike ezalaka toyokaka bamikolo bato ere baza na ka ba mikolo, ba tupetet, ba mbongo ebele bato don ekomi moto nyonso akoki kosala na ye moto mabe inkoni ayebi yo te ma asali yo mabe tokeba bandeko na nga toyebi te nani aza nani na libota bakamarade bnkoni moto nyonso akomi na ye kapable ya kosala bato mabe bolingo eza lisusu te na afrike makambo ebele ezoleka tozokende tozovanda tozolia tozomela me tokangama na yesu epuis tozala prido mama oyo azangi bana pourkoi toyebi te nani asali makambo oyo baluki bareanime bango ce tro ta totala bana bazalaki e trs beé bon bana baza na ba sante malamu me bana mibali balali moto aza kaka moto kimotema mabe ekomi ya koleka tozomona tozoyoka tokoki kosala eloko mosusu tekaka akomitika na maboko ya nzambe nzambe aepargne biso aepargne bana na biso aepargne baproche na biso na makambo ya boye mpo ce nest pas facile libota oyo eza vraiment na pasi yango wana naye na lisolo oyo bandeko na nga eza kaka mpo topesana makasi ya kobondela tobondela vraimen makasi nazwaki lisolo o video o depuis safe ns telema mpasi nazomituname bana basali nini nalobi non je dois quanmeme partager na ndeko nango atindaki alobi yaya partage mpo mokili kishasa ekomi na makambo ebele vraiment tokangama na yesu yango wana bandeko na nga soki yesu te eza kaka mpasi tokutani mbala nsima